beto vovo ke to wange yeke nina twete de la twete yoma twete de la twete yoma wange o ha we nani yenzani yanka yo fanane genge Pungu tulendo Zambia masebeto ngei wabika masulumanke mapunga vantotua munu netulo mundu ukela kitata onda wasirwa wangitukulu hinga mujono uyanze watambula mubembika babio muyoma bombi yevuata ungoto hinga pero mbantu bamwele kasi babadi sintima miyawo mukuma kiketo yenzilu mukuma kikutia yekumwa kasi ngei mutute la tata una konso fulu kirudia tamtambi zeno lulomba mundinga nsi Nzambi mpungu tulelo yeye yasambla masesi kakazeno una kuwe na mbele ya lumbweki simfumu zitwali sanga nsi ya Kongo hinga batu bambukiri moyo pasitwiza ya kavava tunatumbu na ndinga vantuala oh zingunza bakeruba ye makesa ninga utawaka ndinga nzenzako ninga umosi mubara beno umosi musialo beno mkungu kikongi jamungana ya unasonga neno kya kumpungu tulendo pasipo mintantu bina beduswa mintantu bina fuanzoni muna kiane kenda zeto walena kufika nsia ya Kongo katufidi mfidi ya kakako fukansi akongo ko kadibeto imankongo lulendo ngei umpungu tulendo talansi ya Kongo yukotele mpita menga mabalu tumetitia mukantangu za zozono ngaya tinu kieto kuwanga kyoko ankoto mfuata keti wana wampama beni na twizi ni uno luna kalabaterema makese zinguza na kalabaterema mangu ya mana Monica pasimaku mana kuiki la vonsia ya Kongo ifuini kungai mpungu tulelo ntinisulu habebika mabanga makuma na hitara na mangai mana Monica mukongo biyabinza mana bakuravo Nzambi nguyisa na twisi mulomba luvuva munsi ya Kongo nina kuvama vita inasuka pasibapo na kuvana nkembo yezi kusu kalivo kuvenge mangitu kuluko bangu sika bakuikila mkumba kuko sika kiteni sa kuntwala mketu yelu ya mluwa kausibika ngeya Nzambi sunu unamonika pasimane manateka kutuye mtuwala mabanga makupungu tuleno manamonika munakeleka kadibeka katumeki Nzambi ya kakako ututele moko osufu tukafati samba mkulwane kalusabi mkulu makwele ko unyado tuwisi mbokila bene maboka dibetwe nzanga nzalila mkuna tata kima muslimi kwa mbota unyado tululomba na uyafe luna finama basi mangeya fe Nzambi suru maramoni kwa mkatifu meki muwao Gateye ntamuka imani muse mwana yembele moyo kembo yesu subana nituvana kembo subana nituvana pungu tulendo inani pungu tulendo inani Nzambi inani Nzambi inani Nzambi inani Meterese maboko makasi sikoyo
nakosenga na protocole bakonduire banganga nzambe bipai bazalaki banakendaka kobenga reverend pasteur Lukaki papusana telema na bord nano apa pasteur Lukaki azwa maloba kama bakolikolo loba maloba mibale pa na nzambe yebisa nzambe merci parce que yo nzambe na biso opesi biso makambo ebele opesi biso lolenge ya kosambela ebele tomona bokobondela na kombo Yesu Kristo. Alleluya. bandeko ya fanfare koakompanye soki bandeko baza kosambela etape tokokoma nango ntango basali credo ezali sikoyo biso nyonso toza koakompanye na losambo pour que losambo wana ezala correct esengeli biso nyonso na papa biso nyonso toza koyemba toza kosambela na kombo na Yesu Kristo kotelesi maboko makasi oye kosambela zalaka na molimo ya botosi zalaka na molimo ya bolingo zalaka na molimo ya boyambi etelesi maboko makasi. Pasteur, approchez chez ce matin. Alléluia. Alléluia. Bwana ensemble, alléluia. Amen. Donc, nous allons prier. Papa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwanza ninasema asante kwa ajili ya kichakasi wako Princess Adele Kainga Maina wanaima mwanzo ya siku ya leo. Baba, ninasema asante kwa maana nous sommes ceux de la nouvelle création en Jésus-Christ. Baba wakumbingu, unajua kwa nini tumekusanyika pahali hapa. Tunakusanyika na machozi kurola kumacho, na tuko nalia kwa ajili ya nchi ya Kongo. Neno lako linasema kama watu wanaitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakiomba, wakiacha njia zao mbaya, mimi Mungu wa mbinguni nitawasikiliza. Wakati ya asubuhi ya leo ninapenda wewe Mungu aliye mbinguni isikilize kulia kwetu kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Wakati ya asubuhi, Mungu wa mbingu, leta uponyaji katika nchi ya Kongo. Baba, tunasema hii udongo ya Kongo ni wewe ulitupatia. Hakuna hata nukta moja itaenda hivi. Nchi ni wa Wakongomani, hakuna mtu alitafuta kwa Mkongomani, lakini we Mungu ndio ulitufanya sisi kuwa Wakongomani na kutupatia nchi na utajiri yote inakuwa ndani ya nchi. Baba, ninakushukuru, narudisha vyote ndani mikononi mwako. Maneno zote, tout ce qui se fait au Seigneur doit être pour la gloire de ton grand nom. Le nom de Jésus-Christ soit glorifié, parce que tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Combat pour ce pays, Éternel, lève-toi, et que tes ennemis se dispersent au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bwana la muka, shimama, watu wako, wazambalale, nchi ya Kongo, tunaikamata, tunairudisha kwetu. Kuanzia leo, mabadiliko ingie, jeshi za malaika zitupiganie vita. Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba na kushukuru. Amen. Betelesi maboko. Nalingi na yoka fanfaro ya kunesi mabeta nani na yoka. Sika sikoyo tozaliko chamuka naza kopesa micro epai ya Papa Henri pour que akotisa un groupe oyo akokotisa biso na
ya makasi adoration. Papa. Zamba Zaloko beta maboko bien soko za congolais. Soki voisin za beta maboko te tuna ye oza mboka nini? Oza mboka nini? Ah. Merci pour la tolérance aux anango. Modona foi na ye et biso na soto ya wa pona mabele ya mboka na biso ya Congo. Alors nazo benga mama moko ye ayembaka na kitetela. Motabi kitetela zali awa. Tetela baloba mbote ndenge mbote kitetela zakade. Ezala ndenge nini? Alobi elo ah yo pensa. Alors comme on a eu papa, maman plutôt maman Bala Omeonga. Ye tangwa bali ya liboso aboti mapasa. Yami balepe aboti zuzu mapasa. Aza double maman mapasa. Tozo ya babango banda biso na louange to beteleza na maboko makasi. Amen, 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 amen. Salaboye. Bien-aimé, tongo ya leleza tongo moko malamu pona ngana yo. La Bible me dit, il faut que ceux qui s'approchent à l'Éternel croient que Dieu existe. La tongo ya lelo ngana yo to ondi maete zaba zana boboy. Est-ce qu'il congolais moko sawa? Est-ce que Congolais moko sawa? Beta bololo. Tala na oyo ko bien te. Awa beta bololo. Kuna beta bololo. Tozo papa maboko na biso. Tozo pepa maboko na biso na mboka na biso. Nous sommes les ayants droit. Bien nommés. Mabelo yoza yangana yo. Est-ce que Kobeta bololo bien? Dans la beta bololo ko, wana mabela tatana yo. Ozamo payate, ozamo rekinzelate, wana mabela papa. Beta bololo. Soko solite yo. Omo kilima koseka, akotunanga zama koboa zama pie.
sécurité. Vous êtes sur la mission, on va l'école. Monte, on est au câble. Yo, ça maintenant, il faut que les enfants donnent des soirs. Oh. Vous avez besoin de juillet, la police a sur ma mission. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Bah, si vous avez belé, ça va monter.
Pasteur Kuna, vous gérez à moi rapidement s'il vous plaît. Micro ya Kuna, s'il vous plaît. Faites un travail là-bas s'il vous plaît. Ingénieur, tant que beaucoup Kuna. Merci. On continue.
Sika sikoyo tozali kokota na étape ya déclaration à ma proclamation. Révérend Bravo, l'ingénieur Monti, si vous pouvez essayer le micro qui est sur la tige. Micro et la tige. Merci papa. Patrick. Il y a également. Il y a aussi une petite difficulté là-bas, c'est que plusieurs référents ont leur propre micro. Alors ça fait beaucoup de micro. Nous avons les désinfectants ici et nous avons la grâce de Dieu ici. Si vous pouvez accepter, s'il vous plaît, d'utiliser les micros qui sont là disponibles, parce que c'est difficile de brancher plus de 10-15 micros, s'il vous plaît. Alors, pendant que je vais à papa José Zita, Nagui ingénieur, pendant que nous avons les problèmes du micro là-bas, c'est déjà résolu. C'est déjà résolu. Ingénieur. Nous sommes dans les années 60. Nous avons déjà le son. Vous ne pouvez pas mater, bazo côté. Pendant ce temps, Ndego. Ah, bon, et puis téléphone était. Yaya, l'onga chombo. L'onga chombo. L'onga chombo, master. Non, ça n'a pas déjà demandé. Non, Bambila Bambila Abisso. Nous allons avoir cette vie fois dans la vie. Nous allons respecter fois dans la vie. Nous serons des hommes à comprendre. Tous allez à Pona, Congo, de Tamamo, Papa José Zita.
En plus, ça vient. Tozali na esengo ya koyamba pona tina na numero na responsable do pasteur abiso na sala ko na pona ko pasteur Jorge principe na kiso ezali que tunabanga na liberté ya komanda na credo. Et puis, on a prié. Tout comme on peut commencer avec la prière et continuer avec les prières. Il y a la liberté de faire de la prière. Il m'a flouté. C'est ça bien. La Bible déclare dans Deutéronome chapitre 7, verset 14. Si mon peuple, ceux qui écrivent mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et si je détourne de ces mauvais voies, je l'exaucerai des cieux, je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Prions. Éternel notre Dieu, notre Père. Merci. Nous sommes venus en ce lieu et mis nos cœurs devant toi. Toi, le Dieu tout-puissant, le grand de l'univers, le créateur de toutes choses. Notre prière ce jour, Père, est que tu nous pardonnes nos péchés et que tu nous exauces des cieux et aussi que tu guérisses notre pays, la République démocratique du Congo. Nous proclamons ce jour que Dieu exauce les prières qui sont faites dans ces lieux en faveur de la RDC. Nous déclarons que les péchés de la RDC sont pardonnés au nom puissant de Jésus-Christ. Nous proclamons
que la RDC est guérie dans tous les domaines et en tout lieu, en toutes circonstances, au nom de Jésus. Amen. Tozakobenga pour la credo 2. L'archevêque Prima Monseigneur Nzinga. Nous allons prier le Seigneur. Oui, Père, au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. Le préambule de la Constitution du 18 février 2006, la bâtiment du Congo, dans son dernier paragraphe dispose ce qui suit. Conscient et non responsabilité devant Dieu, la nation, l'Afrique et les membres, il est donc placé au premier plan. Et ce qui précède, nous déclarons la reconnaissance dans notre conviction. Et ce qui suit, la République démocratique du Congo est un État de droit, indépendant, souverain, uni et indivisible, social, démocratique et religieux. N'a demandé de notre Congolais, c'est par la souveraineté et volonté qu'il a placé dans cet espace la RDC, pleine de réserves à l'espèce humaine et minière. C'est pourquoi je réclame notre droit et je révoque toute décision signée actuellement négative contre notre pays. Que la paix du Seigneur règne à RDC et à tous les Congolais et que chaque Congolais bénéficie des droits sociaux, spirituels et la sécurité. Au nom merveilleux de notre Maître Jésus-Christ, nous disons Amen. Acclamons le Seigneur, on voit les voix. Le Seigneur, le Seigneur. La Bible déclare: confie-toi en l'Éternel et pratique le bien. Aie le pays pour demeure et la fidélité pour partir. Nous proclamons que la République démocratique du Congo est un État souverain, uni et indivisible. Sa superficie est de 2 345 000 km² et qu'aucune portion ne nous sera ôtée ni cédée. Prions. Éternel Dieu des armées, nous nous prosternons devant ton marchepied et nous découvrons que tu es saint. Ô Seigneur, ne nous dépossède pas de cette terre. La RDC où tu poses tes pieds, terre que nous avons acquise pour héritage, patrimoine acquis au prix du sang des martyrs. La RDC, terre convoitée par des grandes puissances de ce monde, pour des raisons mercantiles et hégémoniques. Dieu créateur de cette terre, jamais la partie léguée à la RDC ne deviendra une terre promise de n'importe quelle nation, à moins de toi pour mentir. Certes, la RDC n'est pas un produit de quelconque tirage au sort. Nous l'avons héritée, nous la possédons, nous la défendons et nous maudissons toute conquête de balkanisation, de fragmentation, pillée ou en exécution. Éternel, tu nous rassines quand tu ne puisses pas donner aux autres ce qui nous appartient déjà. Alors, lève-toi
pas une proie, ni une boucherie humaine. Si hier, c'était au prix de nos martyrs, aujourd'hui, c'est le prix du sang de l'agneau immolé. C'est bien ça notre prière, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Alléluia. Nayokite. Alléluia. Oya kondimate azali M23. Alléluia. Oya kondimate azamo bondo. Alléluia. Natanga wa bapesi ngai azali kopesa communiqué soki ndoki moko azali awa kolia bato ya libota na yo te okokotisa libota na bino na dépense naza na liste ya bato baza koyiba mbongo ya Congo atobetela tata nzambe maboko makasi sa famille na bino pasi te kolia bandeko na yo te bato baza koyiba mbongo ya leta bafictif na baadministration bacompte parallèle bafaux document comptable banyongo ezobima na banke tozoyeba place ezokende te tala bato bakoki kolia bango wana oyo sepende likambo oyo abetela nzambe maboko makasi oyo sepeli na likambo oyo abeta maboko makasi soki hôpital na biso ekufi soki classe na biso ekufi soki banzela ebebi ezali mpona bato ya moyibi oyo bango M23 na mobondoni moke moko soki namoni loboko na Nzambe soki namoni bikambo ya Nzambe ngai Alleluia kumisama kolo Yesu bien-aimé awa tokutani awa moto akobangisa moninga azali te M23 akobangisa mwana kisasa te mais avant natanga makambo oyo il faut nafongola bino mémoire bitumbo ebomoni toza na yango ezali bamboka mikeleke to te nde ezobeta biso armée na biso eza makasi président na biso apesi moyen mais tozobunda contre communauté internationale nyenye nyenye bomba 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 naloba nasakola napanza nasalula bafokwa alors bawo bayebi histoire ya makambo tokosala te okoyoka badongolo miso balobi eske losambo ebundaka bitumba ndeko nanga soko oyebi te yo toolakisa yo toyebi teke toleki bino na mayele toolakisa yo bandeko bangai bato nyonso basala classe valable na science ya l'état et du pouvoir oyo babengaka science politique bayebi ce qu'on appelle les vertus géopolitiques des états na baverti wana mpo mboka na bino ezala makasi il faut bozala makasi na société secrète bango baponakisi biso topona nani Nzambe yango tosangani oyo lelo makambo okumisa lingomba moninga eza te awa tozokumisa kaka nani Nzambe tobetela tata Nzambe ngo makasi nyenye nyenye bomba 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 nasopa
napakola, nafongola, nasalula babibi ya kisasa. Alors, le sambo toza kosanga, zamba kotinga ba ange, bana renforcer FARDC, bana tim, il faut nous faire la bino mal. Din en 1960, communauté internationale, et bana ko s'intéresser na Congo te. Na 45, tango iranium na biso, et si l'ici guerre mondiale, batuno sa bafongola ni biso, misu. Nende kwa na kope bana, ke bas panza Congo, Congo eko panza na teme, Congo eko panza Bango. Tobete na tatanza ambe maboko makasi. Siko eko sosala no samba moko moko. Lo samboi, ekita, na ngambo ya ba M23. Bozo di mabiete, bozo décourager ngai. Ba M23 bazo attirer au front. Alléluia. Malade de Keso Bango. Ba ange bakota côté armée RDC. Avion nyonso ya M23 ezo pana. Moteur ezika. Kobonde libiso nyonso. Zambe na nguya, zambe na bokasi nyonso. Na sengete obatela Congo. Bunde la biso. Mboko. Babota la biso ya moteur. Bible solo baite. Maudit soit celui qui déplace la bonne. Qui a été placé par ses pères. Bapaya va déplacer Paul. Parce que la maudit, l'économie n'a pas de koufa. Beaucoup de temps, ils ont un amour à la banque. Pour Jésus Christ, tant que le bon conayo, mon qui est avec nos ensembles à Congo. Na Congo Jésus Christ à la banque. Amen. Pour mettre les amis, ma banque va casser. Ils ont pas de Sikasikoyo tobengi Eji l'homme de chauffeur tobengi apôtre Walo Uchenga pour la Amen. Prière na biso tozosala eza prière ya vengeance. Nzambe na biso akomaka bisika biso tokomaka te. Na Proverbe chapitre 23 verset 10 à 11 balobi na biso kodeplace baborne oyo ya kala etiama te. Soki omeki kosala yango, Nzambe na bango aza na vengeance ya makasi. Na Galates 5 verset 10, Bible lobi, celui qui vous trouble, quel qu'il soit, recevra sa peine. La Genèse chapitre 12, verset 4, Zambalobi, je bénirai ceux qui te béniront et je maudirai ceux qui te maudiront. Ma voisin, on va se déranger biso. Lokola tolingi tofana na kimia mamoba boy. Nzambe fasa na bamona kasalaki Saul. Saul akendaki aboma bakretien bakambi ye na mabele. Lokola bayoki na maloba te, Nzambe akobambembele na mabele. C'est un Dieu terrible et capable. Nalingi otouché kaka ata graine ya mabele na yo. Toyeli likaba mabele, sipa mabele. Touché kaka mabele na se sipa soko za Congolais, touché kaka mabele. Tokola sikoyo loboko. Tala soki moto asimbi mabele te aza suspect.
Simba mabele. Tombola loboko. Mabele oyo tosimbi. Tozozala kisa créateur. Toyine bisaye a traité le vrai problème. Le Dieu de la Bible ne t'attend pas. Alléluia. Il a la possibilité de localiser les provocateurs. Donc voilà le bongo. Ce qui a sali déclaration dans la Mokolomongo Manzande ya Babale Mathieu Matelele et l'autre Kabola qui va voir sa moto. Ce qui a sali déclaration n'a déclaré la souka dans l'objet envoyé yoga il fait. Et il y a une place pour qu'elle Alléluia. Zamba yebi place makambo esali. Tombola loboko kwa mobali. Répétez Simanangai. Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Yo lembana ke lokote. Yo lembana ke lokote. Mabelo yo na simbi lelo. Mabelo na simbi lelo. Moto ya zolinga kokata yango. Moto ya zolinga kokata yango. Ayamba envoyé. Asala ya kati. Asala ya kati. Asala ya libanda. Asala ya libanda. Envoyé. Jésus. Seigneur Jésus. Seigneur Jésus. Bible le dit malheur au provocateur. Bible le dit malheur au provocateur. Oh nyonso azo créer. Sont créés. Ba problème na pays oyo. Un problème na pays oyo. Asala voisin. Asala voisin. Asala congolais. Asala congolais. Asala na ba méthode nyonso alingi. Asala na méthode nyonso alingi. Demo kataka guerre ya Angola. Demo kataka guerre ya Angola. Ndenge poko kata ya biso. Ndenge poko kata ya biso. Envoyé. Alléluia. Toyoka sangoza par terre. Alléluia. Tombola loboko mobali. Jésus. Lobana nzambe. Provocateur apambana. Alléluia. Asala musika apambana. Saul apambanaki. Akotaki Damas avec Emmanuel Komema. Jésus. Alebana kopamba ye. Le provocateur. Laisse s'occuper. Le provocateur. Asala kusha.
ça.
Je ne suis pas maudit au tombeau de ma pauvre. On comprend, hein? Ah oui. Salam. Yes. Yes. Salam. Est-ce que vous savez? Comment la. C'est toi? Je suis pas aimé. Il m'a béni. Il a fait des déclarations à mon sujet. Il a dit je suis la tête. C'est vrai, moi je ne suis pas maudit. Je ne suis pas maudit. Je n'ai pas laissé que les bons petits. Je suis pas maudit. Je suis
Polo à Pandradino, avant de se la prière, la Colombine, les éléments se la prière. Nous sommes dans les Nicolo, il y a Bateau, à côté de Bissot. Non seulement dans ma frontière, vous avez tout de l'eau. Vous allez là-bas, oh, vous avez infiltré l'armée, infiltré la police. Ils s'allient dans ma place Nyos. Oyokaki mokonzi ya mapanga zeli kolobako lisolo nyonso moke eki Rwanda ezokende Rwanda na pamba te oyo bozokanisaka ya zeli officier na bino ozokanisaka aja na bango lelo tozali kosanga na moma biso tozalaki moment tozalaki kidiba bango bazali kokotisa bato awa mwana nyonso alingi Kongo na minute oyo tokomi akondima jamais ke mopayaya awa mpona kodestabilize mboka soki basalaka na ntango songolo babomi président awa na ndako na ye bakanisa teke kosalama lisusu na ntango oyo bango bazokanisaka bakosala bacoup d'etat awa moto na nzambe etumba bango lusambo na ngai ezali ya nzambe abatela mboka na biso oyo motu nyonso akotaki na makanisi mabe aye lokola moteki ya ngombe soki aza moteki ya ngombe te aza soda ata babombani na nzambani mopanga na nzambe elanda bango partout bawo bayebaki nanu te ata azali na parlement mbe na biso asaleke babima polele mboka na biso toza besoin na kimia toza na besoin makili etanga lisusu aoto soki eza na bato songolo bafandi ete bakoki korekipere pouvoir na manduki na bango nyonso soki babeti ebengela bango na maboko mwana Kongo nyonso place ozali dispresa na moko kolinga mboka na biso kolinga mokonzi azali kotambwisa mboka basoda na biso ete mboka na biso esestabilize ekende biso nazosamba soki yo mpe infiltre ozali avant tomema osala ta crise kolo na biso kolo na guerre mboka nyonso ezalaka na bato biso toponaki Kongo te yo moto oponeli biso mboko ya Kongo lokolo oponaki mboka Kongo ya kobundela biso bamboka nyonso ya minene posana bango ezali Kongo ezali divise mais biso tozosambela ke makanisi wana ti soki na 4e génération ekosalama na moko te kaka oyo basalaki na Soudan Kongo eza Soudan te tande loboko infiltre nyonso na nsima lusambo na biso amikimela
babima Kinshasa, babima Kongo nyonso. Mboka na biso etikala na kimia. Tosengi papa obatela kobanda mukuza mboka tina se. Bazo créer ba insécurité na mboka, ba enlèvement. Ba enlever ba na classe, ba enlever ba mama na nzela, ba papa. Ba nzina yoba sopana na banzela nyonso. Batwana soki bazoya babalukaka na bamituka wana. Mwana azokende klase aza na ntina azonga akoma na ndako ya mabota. Loboko na yo esekilize bila Kinshasa. Bato nyonso enlèvement bimisa bango polele. Tulingi semeno tozobanda babande kokanga bango nyonso. Tikete protection na yo ndenge Bible ezoloba ke soko bateli mobati na seli mosala ya pamba. Batela mboka na biso na kombo na Yesu. Amen. Tozali koyamba losambo ya Archevêque général Maître Keza Mwanambo. Alléluia. Kimi ezali betela nano Yesu maboko soko kimi ezali esengo mpe ezali toye awa mpona kosambela kosenga Tata Nzambe apesa kimia na mboka na biso boye to boye te makambo nyonso oyo eza koleka na mboka na biso presque 30 ans boye na est bandeko baza kokufa mikolo nyonso na est pillage systématique ya baminere na biso na est makambo ndenge na ndenge ezoleka yango wana na oyo epesameli ngai ezali mpona kodenonse silence ya communauté internationale kodenonse baplan na bango ya communauté internationale. Congo eza héritage Nzambe apesa biso toza na héritage mosusu te. Joseph avant kufa alobi na bandeko na ye Nzambe akovisite bino un jour mais mokolo Nzambe akovisite bino bodetere mikuwa na ngai bomema yango na mboka ya elaka. Bien que na Égypte azalaki gouverneur na rang ya premier ministre même bayebaki toujours kaza na patrie na ye azalaki na confort na luxe mais patriotisme na ye tina mikuwa alobi soki nakufi nayebiki Nzambe akovisite bino biso mpe toyebi ete mokolo ezali na balosambo nyonso tokosala Nzambe akovisite RDC betela ye maboko eloko na eloko eza na suka na yango. Quand Joseph akufi Nzambe atikali kovisite bana ya Israël. Tant Joseph azoloba makambo wana esclavage ezalaki te, servitude ezalaki même pas. Mais Joseph amonaki déjà visitation. Biso toza bato na kondima toza ba homme spirituel tozo croire qu'un jour RDC Nzambe akovisite yango stabilité kozonga kimie kozonga ba institution ya mboko ekozala stable. Mais pour yango il y a toujours des grands complots. Ukraine botala Ukraine na Russie bandi un yango mobilisation ya communauté internationale sima Ukraine bapesi ba char bapesi ba véhicule blindé bapesi biloko nyonso po Ukraine abunda contre Russie. Mais biso a Rwanda za kosala boye na Uganda na ba complot ba Kenya ba nyonso na ba nilotique nyonso wana baza ensemble mokoyo kata eloko moko te na parlement européen batelema baloba non
biso beto pesa mabundel na FRDC a libéré mboka na territoire na silence parce que baza bango nyonso complot complice na kati ya makambo nzambe oyo aza namba na lola nzambe créateur a confondre ba plan na bango a confondre ba projet na bango ya mabe contre mboka oyo Yesu akufaki asangisa makila na ye kitaki eza koganga victoire mokolo loto ye apona kobelela victoire na nzambe amen. Nakosenga moto nyonso avandi atelema pendant quelques minutes s'il vous plaît pour la prière oyo toza ya kotelema tozobeta maboko po ba plan na l'air na masolo 1 2 3 4 5 biso nyonso awa na bao bakola na biso na bandaka tokobana kobeta maboko mpona kobuka plan nyonso mutisme ya communauté internationale silence na bango baza ba complice bamindele nyonso balinga bazwa este wana ekoma ya bango mokonzi mboka alobaki na bango gagnant bango balinga gagnant te bango balinga baganye biso tozoloko te voilà cause ya bitumba tozala moti lelo donc tokozala indifférent te na makambo ezokoma na este yango ekomi tia bambondo nyonso wana ezaka na kati ya complot alors nasengi mo nyonso atelema tombola maboko likolo namona maboko ya bato nyonso likolo epai nyonso vandi otelemi po toyekwa na prière. Merci beaucoup. Nandemo za potosa na mwana maboke na terso likolo oyo avandi atelemi merci. Tango na botanga ti 1 ti na 5 oza kobeta maboko nzambe alobi na Ezekiel baluka na gauche baluka na droite kende liboso zonga nsima alobi beta maboko ntango oza kobeta maboko ngai nzambe na kobeta mpe maboko na ngai epe na ngai ekobana koboma ekobana kobebisa bipai nyonso balaboratoire mabe ezali nalingi natanga ntina 5 moto nyonso azali awa bandi kobeta maboko mpe toza kopamela baplan nyonso ya mabe 1 2 3 4 5 maboko na yo banda kosambela continue baprojet na bango ekweya baplan na bango ya balkanisation ekweya baplan na bango ya pillage na mboka oyo ekweya nyonso ekweya na kombo na Yesu makila Yesu etangaka mpona elonga na FRDC elonga na FDC elonga na peuple congolais bauta na nord bauta na sud bauta na ouest bauta na est lelo eza mokolo oyo victoire eza kosalama na monde de l'esprit il se passe quelque chose que toute arme forgée contre ce pays soit nulle sans effet que toute arme forgée contre les FRDC soit nulle sans effet que tout complot soit nul et sans effet au nom de Jésus de Nazareth au nom de Jésus na yoka bino nyonso maboko mpona malasuka yoka maboko makasi pamela baprogramme na bango ekweya balaboratoire na bango ekweya ya sorcellerie ya occultisme ya fétiche ya déstabilisation ya balkanisation nyonso ekweya merci beaucoup sikoyo tongo maboko likolo epa ozala maboko nyonso mbale kolemba te toyaki ya mpona yango namona maboko nyonso na sale na esika oyo netandoa maboko likolo garde likolo nga na sambe. Père éternel, Dieu tout-puissant, divin absolu, créateur du ciel et de la terre, créateur de la RDC, la République démocratique du Congo, Yahweh le Dieu de l'Alliance. La RDC est une nation prophétique, est une nation d'alliance avec toi. Et tu as dit dans ta parole, vous m'appartiendrez et je serai votre Dieu. La RDC est ton pays. Nous t'appartenons et tu es le Dieu de la RDC. Père, nous sommes réunis ici pas pour élever quelqu'un. Nous sommes réunis ici pas pour glorifier une église, glorifier une personne. Mais nous sommes ici pour témoigner que tu es le grand créateur. Reconnaître que tu es le Dieu tout-puissant. Reconnaître que c'est toi le Dieu de l'Alliance. Oh Dieu tout-puissant, entends nos prières. Laisse que toutes les armes forgées contre notre pays soient nulles et sans effet, soient brisées. Que le complot de balkanisation, le complot d'assassinat, le complot de coup d'État,
le complot pour déstabiliser cette nation. Nous le renversons au nom de Jésus. Nous le détruisons au nom de Jésus. Et nous proclamons la paix dans notre pays, l'intégrité territoriale dans notre pays et la victoire sur l'ensemble de notre pays. Père, nous bénissons nos vaillants soldats. Nous bénissons les FARDC. Accompagne-les avec un pouvoir divin et surnaturel. Qu'ils aillent de progrès en progrès, de victoire en victoire. Partout ils sont sur le terrain, donne-leur les moyens et les capacités surnaturelles de vaincre l'ennemi. À toi soit le règne, la louange et la gloire. Aujourd'hui et pour toujours, au nom de Jésus. Amen. Et que Amen. Zamba pambola bino, pambola ba famille na bino, pambola moko na moko ganga liso makasi. Alléluia. Sikoyo tozali kosenga epai na papa na biso azali kosambela na place ya le prophète Dominique Konde lokola azali na makri akusana mpona kokamata mikro. Amen, peuple de Dieu. Amen, famille de Christ. Nous rendons grâce à Zambwa Sali Konase. Il va permettre tous à la lelo. Soka liga kite de Domani pe awate. Amen. Amen. Merci Nakona Biso. Pour alobi na makomi na ye. Et c'est mon libota où il y a Zanzambe. Il y a beaucoup de condiments. Le Seigneur est le roi de ce pays. Zambé Ndazalaka Mokonzi Yamboka Oyo. Amen. C'est mon pour la vie et c'est mon oyo. Du côté où Zamba Zani Zambé la Bango. La précision du journal est long. Parce que nous sommes l'église. Nous sommes l'église. Nous célébrons Nzambe na biso. Et nous avons la foi dans Nzambe wana. Si le règne, nous sommes au temps de la malade. Nous avons appelé biso credo. Nous sommes là. Après tout le monde est là. Il est écrit. Tu mettras sur toi un roi que choisira l'Éternel, ton Dieu. Tu prendras un roi du milieu de tes frères. Tu ne pourras pas te donner un étranger et ne sois pas ton frère. Il devra avoir la loi avec lui et il lit tous les jours de sa vie afin qu'il apprenne à prendre l'Éternel son Dieu. Absorber ma vie, toutes les paroles de cette loi et toutes les ordonnances. Deutéronome chapitre 17, verset 15 et 17. Amen. Amen. Yahweh,
Seigneur notre Dieu, maître de tout l'univers, le roi de toute la terre, toi qui règnes et ton règne n'a pas de fin. Merci parce que c'est toi qui établis le roi sur la terre. Et ton choix a été toujours judicieux. Oloyo Poni, Yendo Apolami. Et ton choix est toujours meilleur. Et pour cette nation, tu as choisi notre cher président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Notre prière à cet instant, Seigneur, est que tu mets ta parole à lui et ta loi. Parce que c'est ta parole et ta loi que tu le conduis et l'amener à bien diriger ce pays, nous conduire dans la justice à l'équité. Seigneur, le roi de la terre, toi qui donnes la sagesse et l'intelligence, lui accorde à notre cher président la sagesse et l'intelligence pour pouvoir mieux conduire ce peuple. Nous savons que c'est l'État et l'Église qui sont l'organe puissant pour diriger ton peuple. L'État qui a choisi le président, le membre du gouvernement, ainsi que le représentant du peuple, le parlementaire. Nous prions que tu leur accordes la sagesse et l'intelligence et l'amour et que ta loi soit écrite dans nos cœurs parce que c'est celle toi qui écris la loi dans nos cœurs des hommes. Seigneur notre Dieu, bénis nos dirigeants parce que si nos dirigeants sont bénis et ton peuple sera aussi béni. Seigneur le roi de l'univers, ensemble comme un seul homme, d'un seul cœur, nous sommes l'Église. Parce que l'Église est aussi notre garde pour diriger cette peuple. Le moment est venu où l'Église doit comprendre nous devons être dans un seul cœur. Unis, nous serons forts et tout ira mieux parce que l'avenir de ce pays dépend de toi. Seigneur notre Dieu, nous te rendons grâce en tout parce que Dieu, tu restes Dieu de génération à génération. Ainsi nous avons prié au nom du Seigneur Jésus de Nazareth. Amen. Amen. Ya, pousse-moi le bosso. na volonté ya Nzambe na volonté na ye asentiraki mboka oyo mpe mokili oyo na le mpe na retour na 21 akei na 60 azongi le 3 avril nzoto na ye ekomi na ntango na 1960 le 30 1960 bazwi bosomi na bongo babondela biso ekozala na biteni mibale eteni ya yango tokobondela na nzela ya loyembo na korona ya diligence kuna tokotika
Nzambe pe na nsima nde tokokondela biso moko tosengi na dirigeant pesa biso nzembo tata Nzambe abapela mokili ya Kongo tolanda na bokebi nyonso.
tobondela nzambe tata kolo isu mpe tata sikokimba bomolemo mosantu biso bana na yo ya Kongo tosangani awa lokola moto moko bakretien mpe bakroyant awa na aerodrome ya Ndolo mpona kopesa mokili ya Kongo lisusu na maboko na yo. Yango tata tosengi oyokela biso mawa yo moko nde ozwaki matiana kopesa biso Kongo lokola kado na bafrontiere na yango nyonso mpe nkita na yango po biso bana Kongo tokoka kosepela. Kasi tala banguna batelemeli biso balingi tete bana ya Kongo bakoka kosepela na ntito oyo opesa na biso. Tala bazali koboma biso na banguna na biso bazali koyiba nkita mpe bomengo na biso moko tokokoka te. Yango tobengi yo tata Senoki Mbangu nzambe ya bakoko na biso yaka okundela biso etumba oyo ndenge osalaki na 1960 le 4 janvier 1959 obimisaki basoda kaka misato bayebakimisa babelge na mboka oyo mpe bapesaki biso bosomi nini ezongi yo kobimisa baarmagedo na yo baya kokundela biso etumba pesa biso kina kuna na este ya pays na biso longola pesisi na biso phénomène mobondo baenlèvement bapillage papa bakuluna toyebi ete epa na yo eloko apasi ezali te pesa biso kimia yango toyekolela epa na yo kolo yiso elobi ete libanga moko ekotikala likolo libanga mosusu te se ekolongolama yango atako banguna basali nyonso ata mokili mobimba ekomi contre biso mpona nkita na biso toyebi ete nzambe na biso kimbangu yo ozali mpe tokobanga eloko moko te oyo osalaki na babelge na 1960 tikete osala yango lisusu na ntango oyo olakisa nguya na yo mpo mokili ayebi ete Kongo azali na nzambe na ye oyo nzambe ya bakoko na biso yango na ngonga nyonso tosangani awa mpona kolelepa na yo koka kopesa biso kimia tikete bayotya bilembo baponami na yo otelemisa bango basala mosala po ete kimia ekota na kati ya Kongo bana Kongo bakoka kosepela miso na yo tala biso yoka losambo na biso ya ekolo yokela biso mawa tala makila ya bana na yo ekomi lokola lisipa ya mai liboso na yo ntango nini yokoyokela biso mawa ya kosekour na biso po ete tozwa kimia tosepela po ete totatola monene na yo yango tata pambola moko na moko oyo asali sakrifisa koyanga esika oyo mpona kobundela mokili na biso ya Kongo mpe mabondeli nyonso ezali koleka na esika oyo sangisa yango eza lokola bouquet de fleur liboso na yo koyamba yango mpo opesa biso yango malamu yango nde tosengi na nkombo ya tata ya mwana mpe ya molimo mosantu amen. Merci de Bandeko et Disque Magister. Merci Lili de Disque Magister. Merci Lili. Merci Fanfare Susawana. Merci. On a signé à la télévision et maintenant a dû faire l'intercession. Pardon, ma dépêche qui m'a dit, aux Anglais,
Tokana minute pardon. Ndolo kolo. Ezali na libota, ezali na Nzambe na bambelongo. Mabota makoya epai na yo, moyindo lakisa Nzambe na yo. Esengo ezali na libota, ezali na Nzambe na bambelongo. Merci. Mabota makoya epai na yo, moyindo lakisa Nzambe. Vous avez des informations à part dans la bougie. Papa Dodo Kamba, Dodo Kamba, Sato, Nassimatobena Maman, Pardomi, en direct la télévision, et tu as le moquet signalé Katana, devant Kimia, Sinegis Kimbangis, ici, première partie. Tobengi Mbango, Mama Bishop, Emi Koutino, Arotanga Credo à Bondeli, archevêque la Malamba, Nakima, Togoyoga Kaka, Bakredo la Lingala, Chuluba, Kikogo Swahili, Nassima Tobeli, évêque général Dodo Kamba, Pem Mama, Aoyako Soukissa, Boke de Nanoté, Pom Mama, Akozoma Belé, Récit Province, quand on est colombes au monde, Papa et Maman, Bazana Belé, il y a 26 provinces, le sang est cité, Tobeng Bango, Samba commentaire, la bateau Baroya, Bote à terre, on se commentaire, on met autant de crédit pour le monde là. Tobeng Bishop et Emi Koutino. Merci maman.
Révérend moi Liloba na tina ya activité à lelo. C'est là. Quand on dit qu'il faut que ça interview déjà. C'est bon. C'est bon.
Votre référent bandit de la on nous fait ça, comme on a un peu, Merci beaucoup. Merci beaucoup. Hein? Tout le monde va passer avec toi, on pense. Hein? Comment tu seras mal? Au moins, tout le monde appelle. Tu es là, père. Je ne peux pas dire ça.
Ok, merci beaucoup. Le coach soit bien, le coach soit bien. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Merci. Est-ce que oui, vous avez soigné son concentré dans le premier concentré pour savoir que Makambo et des cérémonies mondiales pour la programmation. Donc, nous sommes je ne serai jamais l'héritage de mes pères. Congo ezali héritage ya baboti na biso, bakoko na biso. Alors, nalingi to bouger te biso nyonso. Nalingi to pesa ye ntango. Nalingi ke soki nzamba tieni kanisi na motema ya moto.
ezali na tina mpona mboka na biso. Nasengi attention moto nyonso oyo nyonso andimi te mboka oyo ezali héritage ya bakoko na ye, alingi kokaba yango te aloba na nsima ya maloba oyo mboka oyo ezali héritage na ngai. Te nalingi moto nyonso aloba noyo aza mosika kuna, eske ondimi ke mboka oyo eza héritage na yo? Soki eza ndenge wana, tikake Nzambe akokisa posa ya motema na yo. Nasengi tozala concentré mpo na service ekosalama awa mpo mboka na biso mobimba eza représente na ndenge esengeli esalama. Nzambe apambola biso. Okonda ndenge évêque général alobi mama akosala cérémonie monene ya mabele. Mabele yokaka, mabele lobaka, boyoka, mabele pe sanzaka. Bobana kimia ndenge évêque général Ndoka Malobi topesi loba epai na intercesseuse diaconesse Mama Dipendano princesse Adel Kainda Baina. Qui dans le voyage, qui dans le voyage, le retour c'est moi, le dire c'est moi, notre rien courage, le temps rien courage, je suis toujours avec toi, hey. Je suis toujours avec toi, hey. Non jamais, non, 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 jamais tout seul.
démocratique du Congo n'est pas seule et ne sera jamais seule. Amen. Nakosenga bino ya koloba, la Bible aussi dit, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement. Patience na non, parce que Nzambe alobelaki biso nde tolingi tobango sikoyo. Dans la constitution na biso, article 2. Ozotala ngai, otali pe kuna. Ozoyokana. La République démocratique du Congo est composée de la ville de Kinshasa et de 25 provinces dotées de la personnalité juridique. Ces provinces sont Bawele, ce qui n'attend aucun nani likolo. Bawele, Équateur, Olomami, Okatanga, Owele, Ituri, Kasai, Kasai oriental, Kasai central, Congo central, Kwango, Kwilu, Lomami, Lualaba, Kasai central, Maindombe, Maniema, Mongala, Nord Kivu, Nord Ubangi, Sankuru, Sud Kivu, Sud Ubangi, Tanganyika, Chopo, Chwapa et Kinshasa, la capitale. RDC, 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 RDC. Zamba pambola yo, pona amour oyo lakisi, pona mboka na yo. Olobi lelo, tozo bondelawa, pona bolingo ya mboka na yo. Proclamation pour les chefs de l'État comme Josué de la République démocratique du Congo. Le nom de Josué vient de l'hébreu Yeshua, c'est-à-dire Dieu sauve. La Bible déclare, maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tous ces peuples, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Josué 1, verset 2. Josué s'empara donc de tous les pays, selon tout ce que l'Éternel avait dit à Moïse. Josué 11, verset 23. Que notre héritage, qui est la terre de la RDC, Zoua Mabélé, est-ce que vous allez? Zoua Mabélé. La bandeli Tolanda. Que notre héritage, qui est la terre de la RDC, soit transformé en possession définitive et qu'au nom de Jésus-Christ, nous prenons possession de ce qui nous appartient. Amen. Je déclare que le président de la République et chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, est le Josué de la République démocratique du Congo.
soki tontini yango maboko likolo, maboko likolo. C'est sous sa direction que la République démocratique du Congo sera réellement indépendante et que les peuples goûteront le miel de ces terres. Je déclare que par sa foi en Jésus-Christ, que notre Josué conduira la République démocratique du Congo à la conquête des territoires occupés par les rebelles terroristes du M23 et le Rwanda. Proclamation pour la terre. Dans la canne à ma belle, vous pouvez s'en appeler ma belle. Yango, j'avais préféré. Non, tu vas pas. La Bible déclare terre, terre, terre. Écoute. Donc ensemble, écoute. Parole de l'Éternel. Parole de l'Éternel. Verset 29. Moi je sortirai de la vie. Je mes mains vers l'Éternel. Les tonnerres cesseront et il n'y aura plus de graines. Afin que tu saches que la terre est à l'Éternel. Balobi ke mabeleza ya mutu. Mabeleza ya nani? Maintenant, il se faut posséder ma belle terre de la République démocratique du Congo. Tu as absorbé le sang de ton peuple innocent. Terre de la République démocratique du Congo. Tu as ouvert la bouche pour engloutir les enfants, les jeunes, les hommes et les femmes victimes de la guerre d'occupation rwandaise et les femmes victimes de cette occupation rwandaise. Terre de la République démocratique du Congo, tu as subi une guerre injuste. Terre de la République démocratique du Congo, tu as été détruite gratuitement, spolié et pillé par les ennemis de la République démocratique du Congo. Dans sa position, nous proclamons, Maboko Dikolo, nous proclamons l'échec des coups de canon des rebelles, terroristes M23, et de la République démocratique du Congo résistera tant que nous serons encore vivants. Amen. Et yokani, nayebisaki bino bozala la patience. Merci beaucoup. Nous proclamons que les coups de tonnerre de rebelles, terroristes du M23 et de l'armée rwandaise cessent sur la terre de la RDC. Nous déclarons que la terre de la République démocratique du Congo n'ouvrira pas sa bouche
pour engloutir les enfants. Merci beaucoup. Nous déclarons que la terre de la République démocratique du Congo n'ouvrira pas sa bouche pour engloutir les enfants de ce pays. Et prenons Dieu à témoin à ce 18e jour du mois de juin de l'année 2023. Nous déclarons que nous reprendrons les terres occupées de la République démocratique du Congo sous la direction de son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, Antoine Félix Tshisekedi Tshilombo, notre Josué, au nom de Jésus-Christ, Amen, nous proclamons par le sang de Jésus-Christ que toute alliance démoniaque que quiconque avait signé contre le peuple congolais est nulle et sans effet au nom de Jésus. Nous proclamons la guérison des femmes victimes de viols en République démocratique du Congo et que les bourreaux subissent le jugement de Dieu au nom de Jésus-Christ. Nous annulons au nom de Jésus-Christ de Nazareth toute incantation et tout sacrifice démoniaque fait sur la terre de la République démocratique du Congo contre le peuple congolais par qui que ce soit, et que seul le sacrifice de Jésus Christ à Golgotha demeure valable. Nous déclarons la victoire de la RDC au front par nos phares d'essai, que nos phares d'essai vont récupérer tous les territoires qu'on nous a arrachés injustement par le M23 et les Rwanda. Maintenant, nous allons chanter un cantique pour nous récupérer ma bébé, ma biso. Avant ça, ma maman, il y a la province, voilà qui ça m'a belé, voilà la caca na position wana, si quand on koyemba na gelak, à Dieu soit. Soit la gloire pour son grand amour. En lui je veux croire jusqu'au dernier jour. Jésus à ma place mourut sur la croix. Il m'offre sa grâce et je la reçois. Gloire à Dieu, gloire à Dieu, découvrir sa voix. Gloire à Dieu, mon jour et toi. Mauvais les opères, Jésus est vainqueur de toute la terre. J'entends son et Jésus, la joie inonde mon cœur. Et Jésus, la joie inonde mon cœur. Je suis sur la voie du parfait bonheur. Du parfait bonheur.
merci beaucoup. Toyeba tozui lelo Nzambe na biso a témoin. Tolobeli mabele, tosakoli, zala na kondima wana. Mabondelo tolosali awa, eza kaka na Kinshasa te, eza Congo mobimba, échantillon yango wana, bozo mona ba drapeau, Nzambe pe apambola bino, tozela sikoyo, tozua bénédiction. Bénédiction ya eza spécial, eza exceptionnel, eza ya Jésus-Christ. Parce que balingi bapambola biso na patriarche na biso oyo akokisi 83 ans, patriarche Charles Kelani. Papa akokisi 93 ans. Zala na kondima, papa azobondela, yo mpe zwa longévité. Bomoni ndenge papa azali, aza kotambola ye moko, alati kitoko, tozala mapamboli. ezali kaka 93 ans te, réveil na Congo, bato amemaki réveil na Congo, moko na bango ezali baobao ya vandiawa. Papa bondela mpona bana yo, mpona président de la République, mpona se, mpona bana yo, bondela papa. nalingi na bondela nasengi ozala kade tika Yesu apesa yo apesa yo la sécurité na motima na yo. Nzambe alobi kati na biso awa alingi te Congolais aza na muumbu, alingi te Congolais aza na kozanga esika. Yango wana tokangi yo au nom de Jésus, parce que ye azali clé ya monde mobimba. Monde mobimba esimbami na Nzambe. Lukula RDC esimbami na moko na Nzambe. Alors que Christ azali clé ya pouvoir tu as joaki. Alors tout pouvoir m'a été donné. Alors biso basali et non Christ on va dire Congo, soyons confiance. Et que Nzambe ayoki mabondela biso. Nzambe alingi te tokufa toujours. Tika loboko na Nzambe ebati na yo. Et tokufa selon la volonté de Dieu. Pamate la longévité physique et la longévité spirituelle. Nzambe apesa yango na nzela mwana de Kristo Yesu. Yango wana tika la longévité physique pour kobatela bombongo ya mabele oyo Yesu azali kopesa biso. Tika ete oyebe ete ebatelami subasima na yango ezali la sainteté ou bien la sanctification. Sans la sanctification, ni le grand Seigneur. Karina Bondi. Tata na Lord. Tata bala na mchangani. Na bite te sika bisoto vandi. Pona kuzila. Likamu ya msuka yon amozana yango. Congo oyo pesibiso. Lukula mama na biso. Yende aboti biso. Yende abokoli biso. Tolingi te ete babunguna baya kubotula Congo. Na yango Nzambe tika oeklere conscience ya bakretien congolaise et congolais babatela maloba na Nzambe bilaka na Nzambe ete bazwa eyano oyo biso tosengi. Oh Nzambe yanga
napesi basali na nzambe nyonso na maboko na yo esika bango bazali baéclaircir bato kati na bilaka na yo nzambe na baordonnance na yo epi nazali kobondela mpona baoyo bazwi dignité ete batambulisa kongo nzambe tika bazala éclairé baalliance oyo bakosigne baconvention nyonso bakosigne bazala éclairé kotika te peuple ya bolombuti kotika te peuple azanga eloko kotika te peuple azala esclave na bondi yo nzambe tika bawe basimbi ordre ya Congo bana le président de la République tika tonda la sagesse de Dieu qui est en Christ Jésus. Parce que toute sagesse de Dieu est cachée en Christ. Surtout dans le Jésus, au Kosoma Yélen Nzambe. Surtout dans le Jésus, au Koki Kosoma Yélen Nzambe. Toute sagesse de l'homme, c'est des philosophies des hommes. Mais la vraie sagesse, c'est Christ en vous. C'est l'espérance de la gloire de Dieu. Sengi, lipango liekwela mokola Congo complexe. Bana mike batata bamama bavieillard tika bana lelo nguya ya kubatulama osantir yango omonete yesu lelo batelisolo o nzambe batela babakambi ba institution na biso tika ba institution nyonso ezala domine na molimo mosantu mpona koeklere baoyo bazali kotambolisa na ntongo yesu na tiki nyonso tolobi mpe nazali koremercie mama oyo asambisi likawa parce que mama azali bodi de la vie. Oui, elle a mis dans le foyer. C'est la bodi de la vie. Et ça l'a glorifié de là. C'est ma joie de la cigarre. On a fait que ça me le voit. Pronto video sta. Pronto video aerodrome. Dengar gini sih main. Ah, tu l'as repoussé au câble. Bakın bana ise böyle bu. Kami kona cha Nadia.
Gangi masolo. Miradie yo. Ya? Nani? Désolé Kanache. Mama bozonga. Mama zonga. Mama zonga. Army
Bakati était. Mais pas la biche sur le micro. Bonne milule le kindenge. Na kwa tata mwa l'équipe bien. Amoni patata nzambe ndenga senga kibiso ete biso bana na yeka Kinshasa. Toya na ndolo pe na ko ebele pe musale l'équipe malamu. Donc on dit to comme ce qu'on a suka. Bien to comme déjà pour zonga na centre d'accueil pour que je sois de pas ya tata nzambe ko tata mwa biso papa Simon Kimbangu kiangani. Yango tuma na simata kuna toye ebele pelande papa Simon Kimbangu na baki. Bien encore vraiment. Merci papa, tout se paye. Merci beaucoup. Papa Boni milule le kindenge. Merci papa journaliste, ya solo milulu depuis Kimia Malamu, pesi longonya et papa Simon Kimbangu na Nzambe, pour que bana na ba répondre nanko papa journaliste le moko mona na ba image. Pour nous vraiment ya kosakana c'est plus que Noël. Yango to pesi papa apambola bana na ye. Merci, bon dimanche. Merci beaucoup. Tamba bimile. Aka tuna sala ibani. Là, zate. Oh. Buka antenne pa. Tumesana pakiaza hadi boso. Pakiaza na sima zote hadi boso. Okay ndiye. Benda makolo.
Kota agogo te. Kamera ngombe kini kota. Atu. Aya. Kasi nazio déjà. Nazio déjà c'est bon kende. moyen te boda mulongo moko
Virage. Maman. Oh. Attention. Madame. On a un travail de la service, là, parce que ma gueule est quittée. Tu aussi la Ok, mais tout d'abord, tu ne sais pas ça, ça compte. Bote papa tomoni lingomba mbimbe uto somba na ndolo milule lekani lulenge ya Sacrément à cette scène, à reporter à beaucoup la tour de l'appel et à mon amour. On a le sang, la tina, la curia, la mouka, la pluie, à travers les présents commerciaux, Ngomba hizo ya maloba bakondelea mamungu balitaji bakomisi kwa nafasi ya mbao kwa nafasi ya kujenga ili yemo kwa pesa pia wala sio bakimazana ndio tunataka kwa na sote ndio tunasema na sote si wanabisoni ah na ba koyoka lokota ya lingala te na français ko loba na bango la paix de notre république tout s'est passé bien parce que le dialogue répond favorablement à la paix des activités pour la paix. Comme vous le savez, la paix n'est pas de l'Occident de l'Orient, mais la paix vient de Dieu, vient évidemment de Nouvelle-Jérusalem, pour aider Dieu le Père qui jette la chair et la noce. Voilà pourquoi nous sommes réunis ensemble avec toutes les autres confessions religieuses pour prier, afin que Dieu puisse exaucer nos prières et accorder la paix tant accordée à la République démocratique du Congo. Merci beaucoup.
Mbote papa esongoneza ene mokolo malelo. Wana kuna ya ngapira ya haya oh haya. Haya kumalembe mutu na masanga. Nalo. Ika baba basta. Ok, merci beaucoup. Oui, le dalgom, tu as le banacham. Yeah.
Makuta te.
Sasa bambuta la sima hapa inatoka ndio kwa sababu siko sababu kuna Voilà, c'est pour moi mieux. Voilà, c'est pour moi. Voilà, Abbé, maintenant soyez mis en peuple, attendez, maintenant parler du peuple. Attendez. Comme ça, parler du peuple, quand on va faire une musique à peine ça. Attends, moi, je vais vous donner mon rapide de l'esprit. Yes, Moi, je suis président de Bagi Bienke, comme pour ça, comme ça, comme Bago Kangana, elle est malamot de démarrer. Donc, si ça y est, maman, tu es soupe. C'est que je suis là.
Shenana. Vilembi, hein?
Bonjour, révérend. Shara, Doilan. Let's go, son. Calme, hein?
Zongo tutani boso.
Yamas, Yamas, Yamas.
Victor. Oh, chef, Boni.
kosenga na bato nyonso bovanda po ete papa mokonzi ya vile Kinshasa azwa liloba ya koloba tovanda toluka bisika tovanda mpona koluka moyen ya kozwa liloba epai ya mokonzi ya mboka vile Kinshasa maloba epai papa John. tozwa bisika tofanda ndenge tolobaki mpona touti kobondela mpona mangomba maso me ya biso mpe awa na eglize na biso nasondela te tokokozwa zero te mwa programe kaka ya mokuse kosalema mpona lapela bino binangismo ye bahistorien bayebisi biso lelo le 18 juin na 1992 nde papa Diangenda akendaki na poto asilaki avion mpe na ndolo esiko toke lelo esila papa Diangenda asilaki avion mpona kokende kotika nzoto donc ezali mpe significatif yango tofanda kimia tosala mwa programme mokuse ya biso bakimangisi nde topesi maloba na officiant tofanda kimia. Kombo ya tata mwana pe tata Molimo Centre tosengi na motei na nzembo koleka mpona kopesa biso nzembo ya bato banso mama reverende kufutanzo Alfonsine okoleka mpona kopesa biso libone ya mofongo ya mokuse nzembo motei na nzembo s'il vous plaît.
Nikamwafuata na baba watuka beno kwa watalunda tasela mpapa nzameto maonto na mako moko moto tuwidi program lufufa mutieto papa lufufa mkolombe lufufa mtaya vimba unazuma wangene doseye mwana ni mwana vila amen. Okumbe tatu mwana petata mulimosa Tokoswa makomomi mosanto mais bisikakani tokokende kofunga mokali Exode tokobimi chapitre 20 verset 1 à 17 na bandako mpe tokokende kozwa mokanda moko tokotanga na ndako Psaume 101 à 5 Mokali Exode chapitre 20 verset 1 à 17 soki tomoni kotangi ezali na lolenge oyo mokala mokanda mibeko zone kama Yawe Nzambe alobi nazali Yawe Nzambe na yo oyo abimisaki yo na mokili na Egypte epai wapi ozalaki na bongo okozala na banzambe mosusu te bobeli ngai okomisalelaka te nzambe ya ekeko to bilingi ya biloko oyo ezali na likolo na se to na mai oyo ezali na se ya mabele okokulamela yango te mpe okosalela yango te pamba te ngai Yawe nzambe na yo nazali nzambe na zuwa nakopesaka bana etumbu mpona masumu ya batata kino na molongo ya misato mpe ya minei na baoyo bayinaka ngai kasi nalakisaka bolingo na ngai na molongo ya nkoto epai ya baye bakotosaka mibeko na ngai okotanga te na pamba kombo ya Yawe Nzambe na yo mpamba te Yawe akopesa etumbu na moto nyonso oyo akotangaka nkombo na ye na pamba kanisa mokolo na sabata mpe okulisa yango okosala mosala na yo nyonso mikolo toba kasi mokolo ya sango ezali mokolo ya sabata ya Yawe Nzambe na yo na